ve soki hippodrome simbi te vie tokozela yo ata na triple Olympia ata na quadruple casino de Paris ve yo totola ngo Kofi aza Alexandre soki Kofi te bolinga boye baba musicien loko bobotama ba ingra o Kofi asala baba musicien ba sali yango tango Kofi bando pesa papa baba nzembo même biso tozalaki biso to putana na Kofi na makamune biso bando kota na makamba buzoba ya ba politique mais Kofi aza ba oba ya tikali il faut te ba ko respecter Kofi asala belé na musique à Congo on comprend vous avez que bala moko bokomi ba impoli bokomi ba impoli ko makaka bato ko sakana na bato na ba Congo na ba mama moko boy mito beta na ba jeune mo mito Kofi c'est grand banzembo Kofi abinisa yona yena yekuna bosala ngote soki Kofi te bolinga boy baba musicien wana arrêtez la musique, arrêtez, soit bikisa. Makambo yo ekomo kende mabe makasi, makambo ekomo kende mabe ya mabe ya mabe. Empire du mal bokomo kende na makambo mabe. Empire du mal na bengi yo combien de fois? Empire du mal, na bengi yo combien de fois empire du mal? Alors, batata ba maman bandeko, mbote bonjour ou bonsoir, ça dépend. Mbote bisika bozo landa biso. Une petite analyse vite fait sur l'annulation de l'hippodrome de Vincennes, Paris. Le concert tant attendu des Kofifil. Concert Oyo, il y a légende de Nabiso Obiso tout bandaki kozela. Alors tolali tolamu kiboye, hippodrome de Vincennes serait annulé ou est la procédure et annulation to yebité. Hippodrome de Vincennes est comme menacé à annulation. Entre-temps, to continue na site to vérifier. Jusque là ngana monaki nanu Fnac a billetterie, forte demande sur l'affiche, sur l'événement Kande Basalarango. Jusque là, Ezaki Nanou, bongo. Mais après, ndé na komo mona makambo komo kende, ndenge nazota la talape ba émission ya batu mususu. Nazo mona pena ki batu azo koma ko confirmer pena ki non annulé ba nini. Alors nga naza ko exprimer ka ba regret na nga. Ils appellent triste. Makambo tozomona na musique na biso oyo. La première des choses, pourquoi est-ce que annulation ya concert ya Kofi Olomide, il faut pourquoi kaka annulation ya hippodrome de Vincennes, il faut toyo kangoka na minoka ba warrior liboso nanu avant Kofi moko na batune baloba. Pourquoi Kakaba Warrior, il faut annoncer biso annulation ya hippodrome de Vincennes avant même Yemoko Vie Quadra? Pourquoi Kabino non nous faut annoncer biso ango? Il paraît beau calculer à batouté. Il paraît bino boa danger bo ki parma batouté, batu bazana se bino boza likolo. Comment est-ce que bino il faut boza la batali boso ya ko apprendre que hippodrome de Vincennes y avait na biso Quadra? Et Kofi kozala annulé to eza menacé ezala annulé. Pour nika fo ba warrior ba annoncer ango. Et puis batu ba sepela makasi ezaka ba warrior. Makambo ezoke mabe makasi. Mambo ezokende mabe. Empire du mal. Vous allez faire ça jusqu'à quand? Bino bokipa batute bokipa ka mamba efanjo bino bokipa na bino mamba ba ya ba lokote soit disant ba loko siko ka bino nde boza batali boso ya ko annoncer biso que Kofi à hippodrome de Vincennes serait annulé eza mawa mingi warrior alingi fali atikala ka ye moko mutazo beta ba concert na poto warrior alingi fali azala kaka le seul congolais oya tchaka beti
ba Kofi ba annulaka ba Ferre ba annulaka ba Wata esimbaka te ba Werason ba annulaka wana souhait ya Warrior Warrior pena pona yeko Congo mobimba to va na biso to croiser les bras totika kaka efandro ye moko abetaka ba concert na poto salaka ba show esimbaka wana souhait ya ba Warrior ba Ferre ba Kofi ba Tutu ba vanda ba Jibe ba Wera ba vanda ba Robinho ba Lacoste ba vanda esimbaka kati mais so efandro tie esimbaka kaka po balobaka omoni aza le seul omoni ezaka ye totikalaka na ye na Congo na Afrique tozaka na ye. Ça vous avance en quoi mutu azalaka ye moko azotungana na carrière mobimba ka ye moko elengi nango eza wapi? Du moment où na ba Nigeria tozomona baza epele et ils avancent comme ça en masse. Au monde Davido azawana grosse pointure, Barnaboy grosse pointure azawana, au monde Wizkid petit na bango pe grosse pointure azawana. Bano ya basi ba ye oyo ba Tems ba soki ba lisha soki ba nani ba komba ba petit yango na yeba nanga te pona kipa mam na bango te. Tu vois? Au monde a des grosses pointures. Ya Nigeria basé belé et bango tout ba osala makambo. O asali na tour na ye. Oh, kuna sali na tour na ye, oh père sala na tour na ye, et ils avancent comme ça en masse. Mais soko ye na Congo, ye na ba ya moko boye, banchor moko boye basala empire na bango empire du mal, balingi ka to tikala ka na mutu moko. On dirait tango basala ka musique yango, ye moko ka mutu abandaka azalaka, ya ata nzambe. Asala makambo nyonso mibale wana ebota ebele yo zalaka yo moko na makambo tu ozala noka yo moko vraiment de tout tika na biso na yo na Congo et là ça vous fera plaisir. Moi je voulais exprimer mes regrets parce que Kofi Olomide c'est quand même une légende congolaise, une légende africaine. Ça va faire 25 ans ou 27 ans 15 ans, yemoka lobaki yango 17 ans ou 15 ans boy abeta asuna potote avant même bakanga ba combattant bakanga musique vieux quadre na poto déjà zaki suna c'était suite ya boyebi. Alors grand retour, il y a légende na ba concert na poto elinga ke sala e kitoko na elengi ozomona grand retour wana elinga ke sala e kitoko na elengi légende na biso azongela pe ko beta ba concert nenge pe ba légende ya bamboka musu bazobeta elinga esala biso kitoko na elengi. Mais comme on a ba annulation boye en tout cas ils ont ça là kitoko côté on a regret na ngai parce que na mboka tokoti kala ka na falite ki fali ka beta ka ba salle ba mise mususu ba annula ka ba reportaka esimbaka te non elengi ya jeu za wapi si faut beta ngo ka yo moko elengi ya jeu za wapi elengi ya jeu za wapi si faut beta ngo ka dame yo moko jeu de 6 yo moko baseball yo moko elengi ya jeu eza place nini. Alors comprenez tous un lieu public awa tous en académie des beaux-arts ya Lubumbashi donc makele les bana classe baza na récréation bana classe bazo sala moi récré na bango comprenez moi makele les beaux supporter elengi ya jeu kozala wapi soki il faut zala ka yo moko. Je suis triste d'avoir que concert wana kozala annulé parce que niveau vieux quadra tchaki mutema na bord wana tomoni même na mwana na emino a koti na promotion tomoni même bana na yeba koti na promotion tomoni pena vu azaki excité ya koyeba pena ke hippodrome de Vincennes na ye e robeta ko annuler yango boye eza triste na ba dépense o asi engagaki na ba makambo ebele. Alors moi ça ne m'étonne pas de savoir que les seules personnes au baza très contentes ya oyoka annulation ya hippodrome ya Kaba Warrior. Bobima bando kika pamba kabwe. Bobima bando kika boy. Meki ndo kinde comme obima. C'est triste. Hein? Alors d'un côté
Kofi Olomideve na biso lobaki ateki déjà 50 000 billets. Alors un concert a été qui déjà 50 000 billets. Est-ce que bakoki ko annuler yango na mois où eza juste avant mois ya concert, mois ya événement parce que événement ekozala na juillet. Là toza na juin. Alors comment mutu sa ateki déjà 50 000 ba annuler na mois où eza précédé mois ya événement. Parce que batiki lié ba mois nyonso wana batiki balingi ba annuler ka na juin alors que événement eza na juillet. Est-ce que main noire ou alingate baninga babeta poza la ka yemoko main noire wana mutu a bengi pour ba annuler concert ya vieux parce que ceux qui quadra la beta qui bord wana mais so le coup mo elinga ezonga su na Congo na Afrique bozo imaginer kaka alingi te ba musicien mususu basala makambo ya makasi ya minene oye ko mema bango na niveau moko boye oye ko lobisa mokili alingi makambo tu ya niveau ya minene esala alingi bakambo tu ya minene na musique ba événement minene basala minene esala maka pa na ye moko ebeta maka pa na ye moko mutu musu asala ngote donc main noire na musique tozo ebate est-ce que eza kozanga koteka billet yango baza ko annuler hippodrome to vi azoteka na ye mais main noire amonika ndenge ezokende boye soka beti boro nga na sambo tika na benga nde na benga ka bakale ba annuler événement eza mawa mingi. Alors de l'autre côté soki tokopesa moi conseil na ve na biso quadra omoni vie quadra na ndenga vrai obeta na poto kala yo moko lobaki on a plateau à Papa Sango 15 ans ou 17 ans obeta asu na poto te. Alors il fallait maintenant faire ton grand retour ezala kitoko ezala pelengi de mona qui vient na biso de la forêt de l'enfinda Werason après ba nenyoso babeta na poto te vengia mazongela ki biso avec force Arène à Grand Paris, c'était waouh. Alors pourquoi pas venir à biso quadra aluka ki peka salle moko ate ya ba 10K ate ba 9K moko boye abandana na wana parce que eloko nyonso soko sala kala otiki pona koya kozonga en tout cas il faut yeba ndengo okenango parce que ne pensez pas que les temps anciens o bozaka ko beta pa pamba bozaka ko beta poto eza su bongo te ndule o ezala ko beta manakala ndenge ezala ko beta mbela na kala poto etikala su ndenge poto ya kala te. Donc pona kozonga na poto kozonga ko beta na poto il fallait pona kozongela ba concert na poto. Moi j'aurais souhaité que Vieux Quadra abanda on na mo ba salle ya mike neti Werason na salaki après ko matanae Aza légende, d'accord? Aza légende. Maintenant, moi, tant que tu as qui te bête à la pototé. Bana mike, ba fanatique mingi, ba kofifi mingi, ba si ba koli, bana o ba elelo, ba wesh, basana ba kuna bango bazo préféré, tu vois? Donc moi, j'aurais souhaité que vieux abandonnant na ba sali ya moi ba 900 moko boé, moi ba 9K, 10K, 7K, 8K, 8, 5. Abandi na bongo, a totoli ata double Adidas. A totoli ata double scène musicale a tsala ata double Olympia pour abetaka pe Olympia omoni abandi nango nanu ndenge wana après sikoyo alingaka ya kotombolela biso sikoyo hippodrome. Pour ma part j'avais trouvé ça aussi très risquant ou risqué ya komona ke ve abeta na poto kala aya kozonga mbala moko neloko 80 000 places yaya bor wana to sous-estimer Vieux Quadra te mais 80 000 places to sous-estimer Vieux Quadra te mais bor wana 80 000 places ya hippodrome yaya soki ba album makasi ya na nzela te soki ba makambo makasi ya te promotion makasi eza te 80 000 places on est presque Stade de France. Hippodrome est presque Stade de France, à peu près. Donc, il fallait abandabiso na ba salle yassé
après lingaka sembolela biso hippodrome. Bon, ye moko azalaki sur na force na ye abandi biso na hippodrome de Vincennes. Mais en tout cas, ce qui a kobeta yango te et qu'ils a vraiment annulé ndenge nazoyoka et ozala triste makasi. Et kozala triste makasi que Koffi Olomide abeta hippodrome de Vincennes na été. Mais ekokufela pete parce que basala les a ebele na Europe. Donc ce qui hippodrome simbi TV ata na arena Grand Paris tokozela yo. Et ce qui hippodrome simbi TV na ngai ata na la scène musicale tokozelo ata na double scène musicale. Dom de Paris pesa nango wana tokozelo pe wana ata na double moko boye. Premier jour au beteli biso loi, deuxième jour au beteli biso efrakata. Tokozelo wana ve. Ce qui pendant mes simbité basa les ebele tokozelo ata na triple Olympia, ata triple Casino de Paris ve concert et aga concert. Ve soki hippodrome simbité ve tokozela yo ata na triple Olympia, ata na quadruple Casino de Paris ve yo totolango. Donc, écoufélité si réellement ba annulé, biso to zeloga na basal wana. Oyo wana mususu wana. Yo beta no ga po yo za déjà quadra quoi. Talaga yo. To zelateur ba gogo banzanga na photo te pona sina change nanga. Na koma na nzoto ba Kenya e. Nzoto ya Ethiopie. Na koma se kozela liwa na ngai. Nazonga mabele. Arrêtez la musique. Arrêtez quoi?